Plaisir de nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine Kun X et à travers notre site www.ehpmedia. Quand on parle de EHP Media, on voit directement le monsieur Edo Amani. Monsieur Edo Amani, très puissant plus que la puissance elle-même, comme je dis toujours. Fidèle internaute, l'intérêt que vous accordez à cette émission vraiment nous oblige à répondre à vos attentes tant feu se peut. Et à la présentation de ce grand magazine, comme je dis toujours, c'est votre humble serviteur, Marchevêque Mbedi. Je tiens aussi à remercier toute la grande équipe. Autres travaillent à chaque fois. Arrache puis vraiment, je vois directement Ponce Moko, Natalonde, Ponce Moko, le trépied numérique, le caméraman le plus expérimenté de l'Afrique centrale, s'engage que moi, Marchevêque Mbedi. Je tiens aussi à remercier Monsieur Edo Amani, très puissant. Plus que la puissance elle-même. Je remercie aussi concert, tout autour de Katia et EHP Media. En tout cas, pardon, français, vraiment français. Et au côté français, vraiment, la PCM moté. Moi, je suis solo, il y a bien. Vraiment, fidèle internaute, je sais très bien, Bouzawana pour la Hollande, toujours, on a à chaque fois, on a Sarbino toujours mboté. Na moment au Hollande biso mingi côté ya ba madame Astrid Matsanga Mayamba maman na Morgan na Victoire vraiment appelé sur moto vraiment to yambi sous deuxième évolution poto bo réclama ki bobi aya lisusu pour alors moi vérité trop ne pe bo siliga ki bolobi aya lisusu bolo sengi aya yango to bi to yana to yamba nani kasi to ma merveille rambo wa bino bo sengi merveille rambo ya to ko tapo balobi Merveille Rambo, Boussengi, Merveille Rambo, Merveille Rambo. Juste avant de banda, avant de banda, to kota ngana yo bien. Ni no ça ba internaute nyoso ba otalo siko. Tout d'abord, merci mingi internaute nyoso ba otala. Particulièrement na yemoko le mystérieux Miami Rajabu, le mystérieux moniso dans un studio, les apotoyé les sous. Pour ba mystérieux ba signé banzembo Miami Rajabu donc mutambongo solo ba lino matumona en direct de Paris-Go donc bango tout balandaka site na biso à PH c'est PHP Media donc vraiment bango tout batalaka ba zaina mona vraiment donc na pesi batutu na on tangi ba kombote bambote quoi donc voilà na zana sengo mingi à retrouver bango. Merci beaucoup Nebutu toujours to luka merveille Rambo parce que tout ça toi na katandia toi na ndia india izali quand on parle dans le studio toujours pour réaliser le plan, il y a 13e apôtre. Il y a une capacité, on a force toi quand on il faut te déplacer. Toi quand on merveille Rambo, on peut bosser ngaki. Bobi gazolo batro, mais marche avec il faut allo banane ou bien pas solo batro, faut le bander à solo. Il y a on te trouver merveille Rambo. Merveille Rambo. Et ça le nom n'est dans la poto basengi babito yambo le sous. Ouais donc ça linga très bien nazana sengo makasi donc au mona bango le sous. Bana poto tout. Moni ils ont des vérités de côté de la ramoute. Moninga le luna la vérité. Preuve na yo archevêque tozana awa na studio ndia. Moni awa. Ba moni porto moko ba monsieur congolais tout bakotaka. Porto ozomono mani penza na kati. Yeko sala musala musique. Banda to yaki archevêque yo yebi tozaki no banda 7h du matin. Siko toza ba 16h. Yo okendo kotika biso ati 1h du matin. Kofielo mide azana kati azo travailler. Ils ont une aventure. Tout le monde a la musique. Mais tout le monde a dit que les gens ont échoué. Les gens ont bêti. Les gens ont tout. Les gens ont tout. Les gens ont tout. Comment tu as banani les sous banani tanga ba komboti. Nazana tina na pesa bango valeur te menga na oloba boy. Eza mawa na musique na biso musique congolaise. Donc s'il te plaît vraiment les musiciens ont conscience d'être patron, un exemple à suivre. Quadra Koraman, ils ont conscience. Pour moi, les locaux Fiolomide, ils sont patron de la musique à Congo. Mais c'est les Sarah Ferte. Ils ont attendu toujours dans Moussala. Après, ça a valeur dans Moussala. Ils ont déshonoré Moussala dans la musique. Moi, les locaux sont Jambongo. Jambongo na musique, ils ont les sous-soutés. Musiciens, ils ont Jambongo. Mais ils ont raté beaucoup de
moni ngala linga o mingi parce que yo no bandaka tango bandi bo kotinga pena kata bana poto abandi ngai ça va tozo gende bien mais ce que yo musicien jambongo ils ont compris jambongo ba misini basala ba jambongo na silisa idée na ngai donc eza message eza mawa tozo za descend na batute mena ye moko musicien moni jambongo eza bien te moni Koffi Olomide na la patron musique à congolais tout puissant mais so tali discrétion ezalaka moko scrap bato bayebi Koffi bayebi donc eza donc ça améliorera lisusu chaque jour du jour au jour pour moni scrap eza ba mot multiplication ba mot donc maye le dictionnaire faisala wana wana o mazo matiango mona so unité monaye o kamwater oyemba ba biloko abi mona ba mwasika mambo belé ezo ouvrir bato ba connaissance ba horizon mayele donc eza différent na bato mususu moni muto akenda robeta casino trop jambongo tongo pourquoi okomona ina casino anyango wana ki ba musicien ake casino nani yango déplorer omona sorti bo ko sala album banzembo belé atanze mo rezo beta to moni succès lelo ekomi pasi omona mutu muso achaka makelela banda loba alobi trop ache makelele mona résultat nango néant lelo fabriquage coup de chapeau yene mutazo dresser les biso bango bien bana poto nga na Sabino veye elo na kamwe o nazo ba lelo naza surpris bana poto na Sabino ke merveille rambo akomi kobanga po ozo mema biso na likolo tozo tamza biso na seo mise moko betaka ba jambongo siko ozo linga yo mom doye makambo to ozolingo informé bana poto ke yana musicien moko tel azobeta ba jambongo et ça non conseil et ça conseil elle wa ngaso na obeta je moko ya mbongo pekisinga ça conseil sur autant yo bomba na po bana poto ba comprendre bana poto ba comprendre que soki ba yo album moko eza na succès c'est que musicien wana betaka jambongo mun a do termina caro ba ba mona caro eza 2015 2016 777 donc caro sika grand poète quadra coraman on va eza ba fouiller à travail ba fruit à travail ba Miami Rajabu ba les mystérieux ba yebi marambo ba parti bo fondo drapeau rouge de Genève ba yebi marambo on va donc ça ba fruit à travail omoni musicien so lingo ko maloko c'est mbongo nani ngana lobati okenda beta ina musicien j'aime ya mbongo a gagné au bene resala ngaka mawa musicien zo beta ja mbongo ba ko swana na ba libanais moni ba casino na to yebi ngo mingi ba beta ngo ba libanais ba nani donc soki yo déjà musicien ko mo beta ngo donc comme il malheureux, vous avez déjà sous moutouté comme il malheureux pour prévenir. Tu sais quoi? C'est Mataba. Je parle de Mataba. Son nom c'est Mataba. Mataba. Oui, son nom il s'appelle Mataba. Il est très mignon comme ça, Mataba. Mataba lingi jambongo trop. Bon, on va vraiment se partir c'est comme Mataba té hein. Voilà, betara na net www.mataba.com donc on comprendre yo moko. Betara jambongo. Voilà, zo beta jambongo. Donc azo sala banzembo belé mais zo simbate. Omoni lelo musique eza sous comme ça bisono, Mataba oyo lobi wana abeta na orchestre nini? Poto sota moi idée. Mataba ngo abeta na ozoboza te makaba ou bien makaba ozoloba makaba te na pesi grand poète makaba mbote na ba mataba comme on est MATABA mataba mangembo voilà comme on est ngwana mataba mangembo franchement ngana mise comme mataba mangembo te azala raté ça adresse par là aussi na ko na deuxième point ça va porter mais c'est là non merveille ozo mema biso tozo comprendre mamozolo bati toye awa poto comprendre maramoto o tozo lobela yo tango ozo mema biso bige non mise moko boye ya Congo a kombo na ye Mataba nani s'il vous plaît Mataba eza juste conseil na pesa ki bref eloko ngana ngalo babeza très capital mais olobi vérité c'est ça yoka vérité za nini je suis maintenant le patron de tous les porte-parole batutu bayebi nana tiyo ebi muto babenga ko damboka Willy Musheni bango tu babeta ye matolo barandaka basengaka est-ce que ya tala omoni lelo quadra coraman marché central Koffi Olomide bapesa kombo ya les patrons de la musique congolaise ebi muto apesa kombo wana po beto benga les patrons tolobela yo mta liboso tolobela yo na émission voilà donc na rappeler bato eza Bob Fall Mundabi ye moko tala batala émission liboso ba mona ba explication parce que ndenge mo azaka mécène pour le moment na Kinshasa na poto toza international toza na Miami Rajabu ha pe international toza sur na Willy Musheni donc batali kaka balobi non merveille rambo banda le loza patron ba musicien batali vinengo zo kende patron ba musicien plutôt patron ba porte-parole donc boy système la zana patron ba musicien wana Willy Musheni batio pesa vérité bango tu bayebi patron par rapport à nani na ebite est
tout nous allons sungona banana porte-parole à Luciana et puis porte-parole à vieux Luciana voilà tabako sima gayar wana vena biso wana donc banana ye tina oyo yebi do yo patron musaka naza patron so aza porte-parole na ebité mais nga onga na ebi kene ba porte-parole toi Congo na patron na bango ye na ebi kana est-ce que vous êtes sûr que dadi mola on dit yo patron ah so aza porte-parole ami yebi so aza yango te il faut changer titre moi je suis le patron hein bref moni bandeko hein si te prends le message ma bayoka ceux qui toza na studio ceux qui ndeko nango ye eza message le plus important tu patron par rapport ya nini o merveille ngana lina yeba je vais y revenir hein je vais y revenir na lo bano message za capital bato tout ba yebi place bali ba congolais tout particulièrement bato balingara le grand prêtre le grand bosseur mona musala na bino Koffi Olomide marché central boye bake toza na studio yango yo na studio on a studio ndia et place batutu balamba donc Koffi a lancé message atikali na 4 nzembo ya mix muto tout azana posa dédicace nazolo mama vraiment beba yo kanga bien muto tout za par-ci par là dans monde donc ils ont numéro valable ils ont numéro je dis ça le message c'est à Koffi Olomide donc le numéro reconnu par Koffi Olomide au Koffi Olomide a payé aux permission donc bobenga biso na plus 243 99 72 77 467 donc je répète plus 243 99 72 77 467 donc on les a ceux que j'en a posé la dédicace c'est tout donc to revenir sur quoi je suis patron parce que nazana ba matériel au patron Falazala et je vis avec le patron de la musique congolaise qui est Koffi Olomide et toi tu le sais donc rien à dire voilà sur le rose vivre na Quadracora il est patron des artistes congolaises siko yo komi patron va porter parole ouais c'est logique donc pour cause on a patron c'est aux alérer ba monsieur on a besoin ba patron et la musique à Congo est-ce que yo sur penane aux on a gagné tout la vérité trésor congolais ba yo patron surtout ba la vérité yo na génération banani ya porter aza masalanga maza petit na ngai par rapport nga naza na pesi Mika Boroni na Jésus de Nuance mbote mingi po nga naza lokola ba mengi nani so Congolais petit na yo oui na travail moi je défends les patrons de la musique congolaise tous égalité te bon on n'est pas trésor congolais voilà donc yo za na niveau nani on tout on a génération nini ka so no répondre na pesi Mika Boroni na Jésus de Nuance mbote wana za vena biso sala pa mon le so ba na liste à quartier la livre d'or comme ba faire rigoler za likolo biso suko za na se quand même na za na livre wana donc ngela ça que ngana za lokanda ti papa leki na déjà donc papa leki ya trésor congolais oui papa leki na déjà pour ngana obenga Jésus de Nuance yaya ils bongo te masala nga R9 mais ya banda kuna ta banda ke pas fali ata bande pas fali poupa monika ba vena nga so tangi su livre d'or ya quartier la tête rocha fali poupa boye ngana ozalaka na livre d'or wana donc voilà ya ozalati donc preuve année lisusu ngana za patron pourquoi ngolo banini s'il vous plaît pour na bato ba Rolanda na bosani moi question mais yango tozo kene te ngala bosana raté ngala nazo te ngala nazo zelayo il faut éclaircir pe ba na poto bien ba yeba leader nini to kona point wana il y a la génération na yebine passe aux atoires na point mais ngana yebina no yebisi ba na poto vérité te ke ba yeba leader nini oyo azobeta je ya mbongo kombo na ye mataba point wana il faut biso to yeba et pour tozo yeba tete siko oza na génération ni to continuer na quelque chose génération ni oyo oza nango ya ba porter parole yo comme patron na bango wana génération ni ngana na génération ba jeunes les plus élégants les plus beaux moni dernièrement na émission moko zalaka na pesaka batu ba décompte final ba porter parole mususu na ngana bambongo na pesaka bango na plateau ezaka mbonga miso ba la suspendre rotala na na TV bo mazarda suspendre mais obi ba porter parole mususu ba pesa kombo ba porter parole local mo peut tout le ba vérité ba bi porter parole local ba porter parole local bazali tout yo ça côté yo international besoin local nos international na vanga ce qu'on a voyagé na jet une différence ngana bango munoko na avion mabende bango tunde bazana ba avion mo mabende pe ba potongo to ba te so ba kenda ngasko taka na leki bango na leki bango tuna design tala bazwanga bien na leki bango tuna design bango tunde bazana na leki bango tout sunga na voyageur tanga na voyageur na grand prêtre quadra on va voyager na ba leader na bango bon sunga na lobela ngai po na za patron exemplaire te na zo prouver que patronisme na nga wana so na rolo baba ekisenga po na ba eskisenga po na terme wana do na mi lobeli ki patronisme o ya ngai na nenga systématique les qui yanké lingala qui yanké donc cela veut dire quoi au monde nga na voyage en Angola na lala na hôtel par jour 2000 €. O bango tuna ba patron na bango balala raté et puis ça na bayebi yango te bango ba ke na Angola balala chez batu na ba fait ça mike et ba ven na ba boss na zo bango vérité à part ça
nauta kokende Bénin nazongi ngai awa tokende bientôt tokende Lubumbashi Zambie donc Afrique tout naza sans complexe ba président puis chaque pays na kendaka président mboka yebi ngai Angola na kendaki o mena loba on émission non beaucoup na grippe futile te nakutana etenga kutana batu lokwa ba Santos Bikuku mon boss moi yo dia pena ngola boyo oluki gravité na ebiete oh na ebiete ngala ebi ba Miami Rajabu na ebi ba Miami Rajabu na ebiete na oui na ebiete oh ngana ebi na ngai tenga na ebi Miami Rajabu na ebi okito panda shala na ebi Gaos Kebe na ebi vena biso nani Santos Bikuku génératrice Polish na ebi betu kwangamba grippe futile lié bozola mboa ozo kango même pas ngana ebi so batu na ba parti bo fondo ba la plus belle de belle caricha c'est-à-dire que donc batu ngana ebi bangwana en plus ngala na kofelo mide na bango tous siko na chana na ebi ka mopao bon siko yebisanga otanga mutu nini aza musicien tala siko to ene malgré ki manga pe génération ngolobi ozana banani tangela nga bato ba génération na yo eta ke porter parole na musala oyo sala banani ba na génération na yo tanga ta di te na tanga dete génération na ngala na génération mo ba bogar yo lukaka ba porter parole ba za ba bogar trop wana oloba yo yebi ba vilain to bengani bino do yo na génération vilain na muyibi maboko milai to bengani bino vilain na muyibi banani ba vilain banani muyibi timba na one susu bon ozana na génération te yango to so boko lo bate te na génération pour so lo bite bon ça va ngala sunga lo wa ye azo ko kwane lo bana poto Madame Astrid Matsanga Mayamba. Ngana batala yo bana Zambie pe Zimbabwe bana poto kata. Mais tant ngana yo wana mato ite bona ebite. Bana poto pe batala yo ndeti ba le Switzerland. Non. Na Switzerland wana ba parti bo fondo drapeau rouge ba lever Néné Consalvels. Moni bon voilà non lo ba mo lo mo vraiment bato ba otala biso. Tara mutu le grand poète Néné Consalvels producteur à Via Quadra Coraman. Alobi vraiment ba musicien botika jambongo. Yem ta ebise nga déplorer que loro wana musicien batika jambo mana wana image wana bo tshana na YouTube OK ça on peut musicien oyo so otanga to kesa kala o abeta tangela nanu bato yo ebi tanga na ebi muto lo bata te na tozongi na ba porte parole ezaki bon nga na sunga yo lo wa yo génération to mekona na ba génération obi déjà que non trésor congolo yete obi yete yazabe aza frère na nga na nenga mabete me yete donc ya niveau na ote ouais na mona pe suspenda que na habite soja décidé à quoi donc yete mais vers mbolobi trésor congoloti toye bonzo centreville bonzo ya bonzo bonzo ko mimpaka na ba faire bonzo wana vena ngame mimpaka yede ana de continue karato ta oleka na otika ya mimpaka ya bonzo vena ngai yete oh vena ngai ça va abi bonzo te Mosaka na ebiete ngana ebi na ngaka na liaka sona dama babilo ngana dama na mukileza Mosaka ngando pe na liaka te Mosaka oya ya BCBG Mosaka na zo ba eta ala Mosaka te détail non na ndé na ba mama sese bien te na BCBG masese ngana ebi ka mutalo ba masese velo tumba grand plateau de Lutumba masese na wana na ebite s'il te plaît na ebiete talaka ngapa. Bon, Roger Ngano to tanga te parce que on a directeur marketing déjà bon. To tanga te Sankara de Kunta. Bakombo no tanga na ebika jomo bando benga Thomas Sankara zaka président ya mboka nini ngo. Merci c'est na Zélana. Na Sakongo bobi Sankara te. Ebiete ngala ebita Dadi Molo wapi. Ya maison mais jomo bo ala bo wana frère na ngai na ebi. Bon niveau na Tenaye bien ngala génération ngala non orié moi je suis patron si yo génération no parce que to tanya dans ce tour dans cette déjà génération no nani ozano yo mo na génération no benene si o tu na batu tu yo salande fort tanga bato yo yebi ba porter par luka bango tu na question mo oza porter parole patron na bino merveille c'est tout autant on dit maza porter patron na ça va to moni génération parce que to tangi déjà ba to tangi to so mona bon ozo pona te to ebite so to kende na génération ni so to kende wapi bona ebite pour te comprendre que non merveille mo ba ko lo ba peke wa rankine parce que tout autant na génération yo mo sunga ba to génération quand même rankine na nani ngana boss na bango na oza rankine to tikeli yo moko to citer plus de 7 ngam na wapi mana plus de 7 to so mona ta moko to tangi yo moko to tikeli yo tanga oyo ebike a génération na yo
La génération n'a pas de mutu faza bogar. Luka mutaza bogar. Quoi s'il te plaît? Bela bato to tanga bogar te. Oh ngana yebi a bogar na ngana yeba no mutaza bogar. Yo tangena nga mutaza bogar. Ngana yeba Desi masa nga plaisir à la bogar. Oui bien non, garçon plaisir. Oya Jésus de Nias Mika Boronina. Voilà. À part wana ngana kina na ba musicien ba échappé ba Ali ba Nico ba Ali ba Nicodème ba na pesi sous boss live. Motanga Nicodème. Oui, aza frère na ngai. Oh. Tanga pour nani? Pour n'atanga été. Pas nani azana nini asali nini. Voilà, loba donc otanga wata pour nani? Wata na otanga de bon nini. Quand même réponse là mais aza frère na ngai. Héritier Watana c'est mon frère donc. Tant ozo tanga bato wana mais yana bato pe ba travailler en entreprise wana yobi oyebi bango te. Ah, oyebi sankara de route oyebi ete. Ngala yebi Nicodème. Oyeba Nicodème mais sankara oyebi tende. Yebi ete. Oh, ngala oyeba. Ego papi kakol. Na yebi oui, na yebi. Après ça que ba respect belé à muto azara gentil c'est tout. D'accord, merci beaucoup vraiment merveille Rambo. Tozo kende vraiment pour to chitepe. Ne tozo kende toujours madame Astrid Matsanga Mayamba. Nega Jezo kende maman na Morgan na Victoire. Ne tozo la femme de distinction. La femme de distinction moi sabo keseni. Na pesi ope mbote na maman Geneviève Amani. Maman Geneviève Amani so maman Geneviève Amani wana moni ba chance Amani, moni ba faisait Amani. Donc to mesana déjà. Ah monsieur Do Amani. Voilà tout ça à côté mais toujours vivre époque toujours le bela toujours il y a maman Astrid Matsanga Mayamba zo contrôler Paris Migolo. Ah maman la Morgana Victoire sans oublier Odette Mouata na Paris Odette Mouata maman la Christine Makwa. Jésus général bien Odette Mouata maman la Christine Makwa. Voilà, tante Yaba riche d'amour. S'il te plaît na Paris on a faut citer bateau ba polyvalent. Moi la musique comme ambrema. Les journalistes ont un succès au Légaba, ba grâce mbisi. To moni mamo ba Miami Rajabu, to kem to kati muke to moni ba Zaina mwana mvoma. Ba Nene Consalves akangi Suisse, ba Era Ramses, ba Milan Mutombo donc ba to wana nde fotanga bango. Bango ne bana balar. To kuti bana ndia yawa. Na yebite vraiment album rose à la pré-camp. OK, mais nous sois rigoler. To éviter to ça les erreurs mataba ba salaki, biso to ça la erreur wana te biso so resile bimi. Mataba mi ça album. Ah, yozo komate donc Mataba mis album. Soko sali banzembo raté. Mais franchement non na ebete zela. Ngana otangelo album o bato obimisa. Ngana otangelo album bato obimisa. Ah ya Mataba na ebite so bani mais na otangelo ba artiste o ba mis album. Tomoni nani? Tomoni Fabregas abimis album na ana pipo. Danger, elegi ba tout album tout. Wana yo fol baka bongo. Tu es bien sous brigade pas bimsaki aye. Ouais, abundi moi m'ke bien. Tu es bien sous album ça peut succès sous il a fallu auto bimsaki. Ouais, ameki au bêta, oui à bêti. Ameki toi bêti. Tes albums musicien, musicien na wana na vena na mutu na biso moko ya quartier latin Félix Tyson. Donc voilà. Non, ça va ameki ne le ameki. Tu es bien sous ya mekati nda beta wana alboba ngonde ba meki. Ngonde ba meki. Tu es bien sous maison mère abimisi flash ingeta. Mais na zone de temps yo kate na nenga mabete. Na zone temps na te po moninga de to sa album mo boza banzembo za kitoko mingi. 13e apôtre ba tutu ba ozela. Papa, 27 titres wana o ebetu wana yo beta moko yo kangote. Oh, mais ngana papa le ngala za wana pona ka album mabatu. Ngala za na pona yo ka album. Mo ba misuso yo kindenge ni. Te na yo ka album ngala yo ke ti accrocher ngala ma dérangement ya fait yo. Yena oui, a travaillé bien, Mika Boronina. Yo mtema be. A travaillé bien, surtout nzemo moko yemba na ve jaloux. Mais na tout ni faire. Yebisa biso non ve jaloux za nani. Yebisa non ve jaloux ana faire Jésus de nuances. Maka uza lobaga oya na liste. Oya remettre nzembo wana ba CD pas ve jaloux. Non, ve jaloux za nani. Te abisa nga bongo oya remettre na otala mikolo ka baki mikolo ve jaloux. Ah nzembo wana ya matata. Siko mataba oyo lobiana. Mataba oyo lobiana obi abimisa album était kamité. Album ngo ya ça y a combien de titres? Mataba ana asali ba titre belé. Vous avez pas combien? Ba pepo na ebité na zana te pona compter ba titre mais na bika asali ba titre belé échoué. Ah album na imoko album ngo ata yo moko Mataba comment ko sala banzembo belé bon ata moko beta te. Ah asali banzembo na ebate soza yeto ya nani mais nga na ebike Mataba en tête Mataba donc Mataba ma trop
ma totalaka mutu lokwa grâce mbisi na ba alino matumona ba kolela na ba mila na ba fiston balabos moni mutu lokwa fiston balabos abi Miami Rajabu patron oyo talaka 13e apôtre bientôt Miami Rajabu prêtre aza solo akabelanga ba 5000 donc vraiment balobi ah mataba obwaki biso ofele et plutôt soto pesa kimbongo pana yo to ngato yo kanate chance yo na biso awa ay mataba album mataba ngo bato ba yembe ba yogite ba yoganita mataba ngo sala album yemoko azuba mbongo bato ba yoganite bato ba yoganite donc bato misu ba pesi mbongo tende ba masa nga ba fiston na ba pesi mbongo te ba Miami Rajabu ba pesi te le mystère mutambongo taka azu nzembo awa to betele nzembo donc bato ba obeto mola maboko likolo ba oyemba donc rumba kafu donc déjà mataba déjà azana déclin. Mais franchement, oui, ça liga pas si tito que na souka tonto kabwana yo bato bena ba comprendre muto zolo. Peut-être on peut ça ba conseil moko ya bien. Ou peut-être muto un artiste ana ko bénéficier. Que nengo lobi asali banzembo belé et yo kanité. Mais ce que tu as masqué en obo, yo moke o mona te no to yeba te. Mais comment na ngona mataba? Comment na mataba ngembo? Makaba obo sana mataba mangembo, mataba mangembo. Mataba mangembo. Comment artiste ango? Tara Zulador en direct des États-Unis. Ah, mataba. Magrima c'est belé na mboka. Comment que c'est mataba ngo? Comment on est? Orchestre ni na yeba te. Abima l'orchestre ni. Mataba wana, otuna nga de question. So abima l'orchestre ni mataba. Ah, mataba wana. Mais na yeba orchestre bimata. Ah, makasi ne loko wana. So fente ka kao bonde fabrica za beti ya mama kawa da ina. Azela to mbale na 13e apôtre. Wabo mbale mataba. Ah, mututu. Obikata, mututu ba obikata. Bon, ça va. Toujours kende toujours kende, toujours évoluer, toujours que maré na suka. Mataba nenga lobby abetaka mbongo soki casino yemora yebi nazo ba te nga petit siko nazo comprendre nga artiste ngo te ya mataba wana nazo yeba ete. Franchement, sur la bête arabagée à mon nazo yebate, ah nazo yebate vraiment bon. Si je me suis libanais au bête au panzembe bo. Pour les libanais ba kanda ba oli ote ba oseka yo so me ka bête on ko vina mbebo panzani atika vraiment donc talara ba dora ba Miami Rajabu ba prêtre solo ba tuloko ba Chako Tonge ba Fader Mabula ba Grâce Mbizi ba regretter nango donc voilà. Mais au sommet on a été bien pétant bo bimisa na ebite yo anti bo za terrain bino moko. Bon biso toza au patronat. Balle de match bo on dit. Na ebite ça ni. Balle de match What? Balle de match. Ya binadama. Nani? Binadama papa chéri. Ah nazo ebata. Jibem piana. Te ngana ebe ngote. Ebite rien à voir. Ah, mais tant bino bo bimisa y pas aux na marché. Yo ati bo marché bo za bino moko. Biso do bimisa patron musique à Congo, taka patron rocha. Timba. Balle de match pe aux na terrain. Bo za bino moko te. Na yebi ngote. Tota na terrain. Balle de match ya wenge BCBG. So ngana o ebisa. Ah voilà, comme yo lobinga na yebi ke Kofi Olomide, ya yende kano danger mambo tout c'est Kofi. Est-ce que Kofi. Bon, pense, ngana lingi talanga pena bien. Un jour, tolo a merveille Rambo. Tolo kaye tolo ba le place ni ro kende. Pour merveille, sauf na ba tsepi na système boy. O tenga mate. Bana l'arte. Nga fu ba ila ngai 5 millions de dollars. Bino mo data 5000 bo pesa te bo soit là 3000. Siko 5 millions. Non, on peut ça. La musique à Congo, on peut 5 000. 3000 ou tu peux 3000 bo ma solo ne les gars to kota su wana te pour les gars déjà. Ah, bo pesa 3000 pour ben nampanjo wana. Ah, muto somba. Te biso zo kesa grimace te we somba rabat. Biso za rakofi. Bo kesa grimace ça. Na lobi gaga, na yebite. Kesa grimace ni o yebisa ba grimace. Ba Suède ba kesa mikeza. Ah, soute Suède sono ezala. D'ailleurs. Ba kesa ba mataba. Ba orchestre c'est belé biso orchestre mataba ta eza quartier la international made in international donc des fois te Kofi Olomide la reine Stindi le cœur omba total na senga mona kanyima solo balinda la ba donc voilà. Ce qu'on a studio ah on a habité générique et générique est fidèle déjà. Te to tika na 4e mix to ça mixage mais ce qu'on to boka mabanga
Ndé moi nzembo moko ezana ba kota générique donc yango to pe s'appelle na ba tout sous ba yo kité bobenga biso na plus 243 un Zula d'or en direct des États-Unis donc 00243 99 72 77 467 donc bobenga bino tout bato bolinga quadra coraman des obengi otini mongo na dans les bons déjà donc ba image ça dit ba émission ils ont reconnu par Koffi Olomide donc voilà quoi. Tout le rappellement vérité est-ce que bino peut plan au bobo qui na terrain est-ce que Simbi biso boagi plantain et yana générique mo yana terre album 13e apôtre o ba Miami Raja oh betia est-ce que Simbi bon on est to betia Simbi te bon générique na mo bobo kawa nino malembe muchikiba yo voyage était il fallait beta tout na Angola ata na Côte d'Ivoire quand yango na Yamado mutu ça la succès pardon to soir pardon tout na bato na poto tout na poto balobi yo la tangi na poto balobi bo beti balobi Yamado beti pour nous en raison babi pe flashing était beti te ngana ebika Yamado na Muchibara wana bisika Yamado za de single bimayi bisiko to bimisi te bisiko zuka mo loko moto boaki ka wana zera to to chango ka wana ça fa yo tira no ndima te mais un jour nandi matin ndenge nini yango wana vérité batoko yemba malembe toko yemba ka tindiri lukola biso ba crime kata fumba tempo ka yango te nani kata fumba tempo yango te fumbwa kata fumbo te biso kata fumbwa te merci beaucoup bakata fumba ba mama Zando bakata fumbwa talaka batulwa ba grand prêtre chaque otonge donc ba grand prêtre ba era Ramsès vraiment ba yanene consalvers au que de bise mamba ba fumbwa donc timba ta lingata donc on a profité dernier mot je répète donc tout le monde qui veulent être dédicacés au 13e apôtre, appelez-nous dans ce numéro-là qui est affiché. Donc au-delà de vous ça, vous allez bienvenue, vous avez un mixage. Donc par là, on a le tout puissant d'Afrique. Il s'appelle Miami Rajabou, le miraculeux. Prêtre de prêtre, na bosanité grâce Mbizi, na Kemusiga. Nathalie Bemasa nanga fader mabula chakotonge era Ramsès ya nene Consalves Henrique na Suisse bon on va te belé pardon ya to soir mais ngali na soir aussi c'est biso lobi leader en combien nani mission obi o mission album va titre belé wana mabata mangembo azana fier mabata wana soka fentobo agrima sarabatu mabe mais merci beaucoup merci vraiment nous sommes arrivés à la fin de cette émission vraiment sur Sepul Sibino. Bon, bah, savourer carré, tout cas. Ça va. Non, mon a il y a quadra. Tu es au Luga. Tu solo li ana toujours ça boulot. Merci beaucoup. Vraiment net lobby. Ça va problème est ouais, tu comme vraiment la souga na biso. Merveille, tu comme na souga. Pour yo so batio. Ma problème ozo eso pe mataba na to yebi ete okoki koloba comme mutongo te obombi okokite mataba mangembo na yebite artiste nini ngomone mataba mangembo azala raté maman Street Matanga Mayamba maman na Morgan na Victoire en tout cas na Paris wana message zo koma mais to lobi na to yokite na tapa lobio obenga ki pété ngape na lobio na soki pas pelité malgré biso to sala musala maman Geneviève ndenge po lobaki wana tozo c'est la kaka na ba nata na ba ponce biso to c'est la kaka mais c'est do amani pe tozo c'est la kaka biso nyos tozo c'est la vraiment ne tozo lo ba toujours na ozela pe mo ba kolinde ngo lo ba ki Odette Muata mo ba kolinde ngo lo ba ki na ozela vraiment ceux qui bo c'est pas une émission oyo bo pesa merci l'équipe mo bimande to travailler et en plus tozo lo belo ira taraté soki yo mo oyeba na yo te obengi pe oya yebite obengi pe oya yebite bo sanga pe bo sa musala bo sa ni tala lelo yo so obiga yana mutu moko boye atongaka yo akumisaka yo tango ozalaka na ye abetelaka maboko mais tango opesaka mokongo atongaka yo tuba kombeli na mokongo benga ye mutu mpuku soki basala mwa likita na bango bazalaki ebele mpona kotonga bato baza bato mpuku na pluriel. Je dis et je finis, à la prochaine occasion.